Film. Sí, para que tome las fotos. Salud. Merci à toi. A toi aussi. A toi aussi. Merci. Vous voulez donner un message ou bien non? À la fin. À la fin. À la fin, ouais, y a avec beaucoup d'émotion. Ok. La tente de Venez, je vous montre la salle. Mulingami malamu balinga kapona mbozwite balinga kapona bizalini yango na bengi omuninga na lisolo ya bolingo maloba ezalaka na nguya oyo etondi motema e suka sembe boyebimisa kozala na moninga malamu ezali bozwi na ntango ya mpasi moto akosungaka yo soki mpasi ekomi na motema nalapi ngai ye mpona yo nakosala nyonso ekoki na moto kosala olangisi motema na ngai ye Yesu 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 yo moninga malamu Yesu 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 yo moninga malamu obekisa makambo etungisa ngai po mobembo yanga na yo esalema na kimia tolesa na ngumba bolingo napesa yo masanjoli okitisa nkembo na yo nabika kati na yo mpo nayeba yo na mozindo nauti na bapota deception mokili naza nanu na se ya emotion monoko nangeza nanu kilo molimo ekolisanga masanjoli nakokaka kofanda kimia te soki batangi kombo na yesu motema epelinga moto osana fukama na sanjola yesu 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 yo moninga malamu yesu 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 malamu
feel very privileged tonight to be representing the borough tonight at this very important stage of your life to help you celebrate your achievement, perhaps at the beginning or in some cases in the middle of your path of lifelong learning. In the modern world, as we know, success in life is founded on educational and skills achievements, and we need to continue to top up our skills throughout our life. And I hope you find that an enjoyable experience, and you won't stop tonight, you'll carry on. I'm also here to thank the college for helping you to achieve what you are being rewarded for tonight, and of course, particularly the staff of the college who are equally dedicated to you. I'd like to welcome onto the stage the Higher National Diploma HND in Travel and Tourism Management graduates, and our first graduate is Clementine Mopetsi Boketsu. Alessandra Capella. Ina Gosgu. Chancel Matondo. Zoe Sharp. Ara Tukara. And finally, Olga Varanova. I'd like to extend my congratulations, well done, to the Travel and Tourism graduates. Thank you.